Tolobi eza réflexion, tozo réfléchir na makambo tout. Tolongolaka kofinga na bandeli bango ya motuya. Coach, manager, mama Rebeka, yo ozokokisa les trois. Nayebi so eza Tata, Mwana, Molimo Mosanto. Coach, manager, mama, papi yango ozosala yango kitoko. Merci, merci, merci. Mais so ozotambola mpe bien, eza mpona oza na force moko mpe na mopanzi na yo ezolobaki commande, tambola, force tranquille. Le Prince Mundende, naza na besoin rendez-vous na yo. Obetaki biloko na plateau awawa, tokosola yango kaka na plateau. Merci. Motuna ya semaine, motuna oyo eza ya semaine oyo tokobanda yango lobi. Motuna ezali nini? Nani aboma Yesu na ekuruze? Eza Yawe Nzambe to Satana? Nani aboma Yesu Kristo na ekuruze? Yawe Nzambe to Satana? Merci. Biso awa eza bongo, chaque semaine topesaka mituna na biso mpo na biso nyonso tosangisa baidées na bapasteur, baapôtre, bafrère, na bato balingaka makambo na Nzambe. Sino te, bosala biso bavideo na bino. Tolobi eza réflexion, tozo réfléchir na makambo tout. Tolongolaka kofinga. MM Service Traiteur. MM Service Traiteur. Nos services, vos services. Mariage, anniversaire, baptême, chez vous, chez nous, partout, avec MM Service Traiteur. Sur place et bien sûr, emporter et pourquoi pas, nous sommes là pour vous. Notre numéro 06 14 49 23 11. Encore 06 14 49 23 11. France. Route de Vaucelas 91 580. Avec nous, MM Service Traiteur, super cool, super chic. À manger, à boire, à grignoter. Chez nous, bien sûr, soyez-le la bienvenue chez nous. Bon appétit et à tout à l'heure.